Donc, parce qu'une loi, je ne vous laisserai pas. Or, cependant, je vous dis la vérité. Il vous est avantageux, ça c'est le dit, que je m'en aille pas vers vous. Mais si je m'en ici c'est le jugement. En ce qui concerne Madame Elma H, professeure et doyenne de la faculté des lettres à l'Université de Cologne en Allemagne, veuillez vous élever. Nous demandons au professeur Mohamed Arthur, chef du département des lettres et civilisation au collège de l'Université de Kisangani. Nous demandons au collège de Kisangani, veuillez vous élever pour qu'on puisse vous saluer. Fakir, zéro plan, professeur. Et les filles et les jeunes de Dieu. Nous demandons au service des protocoles et vous conduire jusqu'ici parce que vous avez quand même un petit bonjour à adresser. D'avoir la chance d'être ici, une éducation dont je ne connaissais même pas l'existence. C'est par M. David Vabladio que j'ai appris par son écriture le Mandombé. C'est ainsi que je me suis informée un peu sur l'église kimbangiste et maintenant je vois des choses que j'aurais jamais expecté qu'ils existent ici en Afrique. Je viens de l'Allemagne, je suis catholique. Chez nous, les endroits de pèlerinage, il y en a beaucoup. Mais parce que le monde a na photo qui est na carte de télévision. Le monde a moi aussi là. Alors moi la télé pour eux. La ligne impressionnante. Donc c'est la poursuite, la ligne poursuite à mon salaire ou papa Simon Kano à Mayak. Et puis à Commentary. Mon salaire ou la ligne libération à Mongolie. Donc à Mongolie, d'abord, depuis Bayan Blanche. À l'année programme à côté, minéraux à l'ouïe. Les gaz de soda à Bayan et c'est la limité. C'est la carte au corps. Mais pour ça, nous devons rester éveillés. Parce que l'immigration, qui peut être la politique, et l'économie, et la scientifique, et la culturelle. Dans le cadre de la migration culturelle, évidemment, tout ça, aussi pour la invention de l'agriculture négo-africaine à l'homme. On dit culture au côté, et tout la fiable, bien viable, sans agriculture. Parce que l'agriculture est la vie, banque à l'élément culturel. Bisous de la vie au table, la culture, la
tobondela okombo ya tata mwana mpe tata molimo santu papa simongi mbangu kiangani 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 kiampila matondo tufeti kulivutulila na maonso no lutu kangilanga konso ntango munazola kusonga bankhaka zetu tabetu mpe kwenda katukwenda avufua avuvuka betu tukiye kule bankhaka zetu bafua batu bamuna boloko semeto mavutu kidingi mbongo batata wanzunga sa yembuta zampila mumpila muna magata konso kata ina kwenda fiti wa lusansu nani wa yantike kisalu nani watunga dibundu kuna kata dina balomba makonso ntangu bisambu kwa nge nzambi yetu vo nzambi kata kuyambula ko kina wayenda tokulanda maliri mpya mpasi patata mana dibundu dia kumutunga detuna dimone kene kate tusito landa kibiso nyonso maimaleki na Kinshasa tango bajournaliste batunaki ngai esengo na yo ezali ndenge nini ndenge gouvernement a reconnaître écriture nga nalobaki na bango likambo oyo nazalaki kozelango mingi ntango nakendeki na poto bato babengisanga na 2003 bazalaki bakimbangise te balobaki papa wabeladi toza komonaki bakimbangisi te baza kokipe écriture oyo te l'état na bino mpe kuna mpo bazalaki mpe bakongole te aza kokipe écriture oyo te sala mokanda signe pesa biso yango biso tokosombela yo mituka tokosombela yo biloko nyonso balupango yo kotangisa yango lisusu te soki moto alingi kotanga yango aya kotanga yango epai na biso puisque bazokipela bango te ngai nalobaki na bango jamais nakoki kosala ndenge wana te mais oza kosouffrir toza komona oza même pas na mutuka oza même pas na ordinateur baza kokipe yo te eloko kitoko boye ngai nalobi jamais jamais pourquoi ngai na réponse na ngai ezali mosala bapesaki ngai nakoki kozwa décision moko te soki mokonzi ya bule na biso apesi ngai ndingisa te soki olingi na yo te biso tokosombela mpe ata kado moko te okozonga ndenge wana parce que olingi na yo kobonga te olobi ndenge nini ngabi te bosala ndenge wana te bofutili nga tike botambwisi ngai France mobima nasali baconférence motu nyonso soki alingi kozonga basindikaka ye bopesa ngai oyo bokobongisa nyonso bokopesa ngai ata chemise moko ekoki nango biso tolobi soki olingi kosinye mokanda te tokosombela yo ata eloko moko te tokoki komati yo na avion ozongi na yo olobi nini ngai nalobaki d'accord tika volontaire bino esalama bozongisa ngai meme voiture oyo nazalaki kotambola nango oyo baza kotambwisela ngai baboyaki ekende kotika ngai na aéroport pardon na gare parce que fandaki dozwi avion na Paris bavalise oyo nakendeki nango na bandaki kobenda yango bana na ndako na bango ti na gare mpona kokende Paris epai bandeko nanga kimbangiste na lere wana na Saint-Denis nayebisa masolo oyo na bandeko na biso kimbangiste bapapa mawawa bapapa Godi bayebi makambo oyo bapapa Alexis mundele moko alobi na ngai ntango alandi conférence alobi ngai namoni oza mayele moi je suis prêt à te garder ici autant que tu voudras je vais faire des démarches pour que tu deviennes chercheur au CNRS Centre de recherche de la France ngai nalobi te
Mais qu'est-ce que tu cherches toi? Ngalo lui, nzambe na ngai ayebi un jour ndenge na kokomisa ngai. Mundele mususu alobi na ngai, moi je suis prêt à te chercher du travail. Abandonner cette écriture, mon ami est directeur d'une banque. Je vais te mettre à la banque pour mon long. Papa Simon Gimbangu Djangani. Nakozwaka toujours exemple. Il y a lycée c'est vous avez koloba na biso banda na papa mfuma longo. Bana misatu bapesaki kesi balobaki na bango bofungola te ti bokola kokomisa yango na ndako bongo bokofungola yango. Bazalaki kotambola yango balembaki bamosusu toyebi biso nyonso lisese wana oyo bakitisaki oyo babwakaki bamonaki mpe eloko te me moko akangaki motema akomisaki yango na suka. Nde lelo oyo likambo esalami ezali kesi wana nga naki kokomisa yango na esika mpo baprofesseur ministre alobi boyi Monsieur Wabeladio tozali konome ye professeur na université de Kinshasa na faculté des lettres avec les avantages, tous les avantages. Monsieur Wabeladio tozali kosalela ye cher, c'est-à-dire cher ezali lokola académie. Ba professeur ya université ya Lubumbashi ntango bazwi maloba recteur de l'université de Lubumbashi, balobi na ngai, balobi na ministre. Cher wana iko kozala kanga na Kinshasa te, biso pe faut tozoye to memai na Lubumbashi, cher wana faut ezala kuna yaka pe kuna. Pe to kobana ko kino ko chape cher ngo na université ya Kisangani. Ba église ba institut supérieur lokola ba IPN. Bango pe balobi il faut ba cher wana esalama na ba université na biso Kimbangiste oye ezali misala mutu emonani batata ba mama nzee momoko papa mfuma mbanza alotisaki ngai tosimbana biso mibale toza kotambola nzela moko ngana papa mfuma mbanza tosimbani boyi tokomi na esika moko namoni ba ange batelemi na mapata nzema ngo baza koloba boye bokolimbisanga mpo nazalaka choriste te nakosedebirika ndenge nayokelaki yango mikolo wana bana bosimba bapapa na bino bosimba bapapa na bino bana esengo ezali liboso bana bolanda bapapa na bino bolanda bapapa na bino bana esengo ezali liboso mpona kowela ntango na sisi boye nakoma tata mwana mpe mosantu amen.
na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo oyo balobi na biso yango nde tokosalela misala ezali biso bana jeteki toye avant beton ezali kuna na camprof beton mosusu awa na tribune oyo etikali moto na moto ayebi esika azosalela misala mpo na likambo na biso toyoki na ndako ya nzambe imbangisme oye imbangisme oye imbangisme oye kamba oye euno ye embazi ye bilungu byakulu ye yangaka kieseko ye tsayi voka ntsayi kwe tulenda kutoseva oyo azwaka te asali nini ye ya solo ezalaki pasi kasi lokola etangamaki eza ya biso ezali kaka ya biso lere ekei parce que na juste bien car bakei na 10 heures mama kovoyage kaka lelo me tokosala lombangu tomoni mpe bana mosusu batelemi wana mpona likambo monene oyo toyoki ya esengo mpona kosepelisa bakonzi na biso batata savant na mama bayebi biso esengo monene pamba te ezalaki ya pasi kuna ntango akendaki na poto balingaki babotola écriture na biso ye alobi jamais bapesi promese ya biloko ebele nde aza wana nde azali mvwama na mapango na bakamere na biloko nyonso nde bapesaki ye kasi alobi jamais baoyo batindi ngai balobaki nango bongo te alongi mpe alongi te alongi tangamaki ya biso ekotikala ya banani ya biso kor topesi merci mingi et félicitations na batata na biso ya Kisangani bango nde basaleli yango molende mpo leta ayeba yango kaka azwa yango ekoma ya biso moko libela mpe entre temps akomi professeur na bango bisika boni batangeli yo ini Lubumbashi ya Kisangani nyonso kobi balere ebimi makambo nyonso ebimi beta maboko donc topesi merci nzambe akokosaka te mpo ndenge balobaka na ye na bapapa écriture yango tobanda nanu biso moko koyekola yango soki toyekoli esili nde obanda kobima eyatosaki awa toyekoli na Brazzaville na Angola baconférence partout tina Europe nde yango ebimisi bukonzi monene kati na biso loposo mwindo eloko moko etikali naloba nakoloba te na bombi nano oyo etikali tobimisa kisi ya sida kisi anani yokoli mingi bato bakei bainonson bazali alors ekobimela kaka na biso bato mwindo etikali moke mpe bakolanse yango toyokani yango wana ntango mosusu eyebi no likambo te ozwi yango alors
yango tolingi te econtinue papa alobaki fo tozwa yango kaka biso bato mwini kola bakokende lelo ngai kutu nazwi 10 minutes sino topesi merci na manso bosaleli biso batata professeur po tika biso te tokocontinue kambo mazali ebele tokosala bosimba biso makasi pamba te likambo bosalaki na conférence internationale bino nyonso bozalaki te pesi esengo nde ozali kobota makambo mama kuna na Allemagne babengaki ngai alobi il faut aya papa belade alobi papa il faut aya mais moko nde azangi oyo ya Portugal aza molende tozwi ye akozala mama pasteur pana na baninga mpona bongo nga nasilisi na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen